Kobengisa nkombo ya Nzambe, kasi tozala. Amen. Tozotanga na mokanda ya Matthieu, bamama, mokanda ya Matthieu 11, tozobanda yango na verset 28 tina 30. Tozozwa kaka 3 verset, bamama. Matthieu 11, 28 à 30. Natangi maloba na Nzambe: "Boya epai na ngai, bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba, ngai mutu nakosalisa bino mpo bokoka kofanda na kimia. Pamba te nazali mutu ya motema malamu mpe ya boboto. Bozala basali na ngai mpe boya kozwa mayele epai na ngai. Bongo bokokoka kofanda na kimia. Kosalela ngai ezali pasi te mpe mikumba na ngai ezali kilo te." Aleluya, bamama. Nkolo alobi na biso toya epai na ye, ye nde akopesa biso kimia. Abakisi lisusu ke kosalela ye ezali pasi te mpe mokumba na ye ezali kilo te. Bamama, des fois mokumba na Nzambe, bato bamonaka yango kilo na ntango okimi na nzela na Nzambe. Soki okimi na nzela na Nzambe, okokende kosentir ke mokumba na Nzambe ekomi kilo, bandeko. Mais soki ozali attaché na Nzambe Tata, mokumba na Nzambe okomona yango kilo te. Kilo ezalaka ntango ozali kolamuka, ntango ozokoka lisusu kolamuka te mpona obondela, ozokoka lisusu kotanga Bible te, bolembu ekoti, obosani makomi. Ntongo ntongo ozokopréférer osala makambo oyo oza nango mposa na esika osala mosala ya Nzambe. Bien-aimé, na side tomonaka yango biso nyonso. Ezalaka na moment moko fatigue ekotaka, ozokoka kotanga Bible te. Na yango lelo tolingi toyekola ke mokumba na Nzambe ezali mpasi te. Mpe alobi na biso oyo tozali fatigué, déchargé, toya epai na ye, ye nde moto akopesa biso kimia. Lelo thème na biso ezali tombola ekuluzu na yo. Amen, bamama. Tombola ekuluzu na yo ezali kolakisa biso ke bondela mokolo na mokolo, bondela, tombola ekuluzu na kolemba te. Ekuluzu ezali Yesu Masiya, bamama. Yesu Masiya oyo ayaki kobotama na nzoto ya motu, Yesu Masiya oyo abotamaki na incarnation ya masumu, abotamaki na nzoto oyo ekweyaka mikolo nyonso, abotamaki na nzoto oyo elingaka kaka soki ekweyi, ezali koluka basali na Nzambe baya kotombola yango. Alataki nzoto wana. Bible elobi ntango abotamaki azalaki persécuté po ete abotamaki na nzoto ya masumu. Alakisaki biso ke même bino, ntango bokosalela ngai, babanda koswanisa bino, babanda kobundisa bino, babanda kotiola bino, babanda kofinga bino, donc bakopesa bino bakombo nyonso. Bien-aimé, na kati na biso, soki ozali vraiment motu oyo Nzambe apona, na sire makambo oyo ezali kobima, oyebi yango, bakokosilaka yo makambo mokolo na mokolo, ozali kolela, ozali koyeba te ke likambo nasali na ngai yango te, makambo balobi nayebi na ngai yango te, epai makambo esalamaki nazalaki na ngai te, mais mpo na nini bazali koyebisa ngai ke ngai nalobi, ke ngai nazalaki? Bien-aimé, tant que omemi ekuluzu ya Nzambe, nyonso oyo okomona yango. Aleluya, bamama. Bien-aimé, soki otomboli ekuluzu, mema yango. Soki otomboli ekuluzu, ata ezali kilo ndenge nini, mema yango. Bien-aimé, na ntango okotia yango na lipeka, lipeka wana ezali kotalisa biso motema. Ntango okotia yango na lipeka, bien-aimé, nde okende kosentir ke ekuluzu ya ngolu ezali nango kilo te, eza léger. Alleluya. Mema ekuluzu kino suka ya bomoi na yo. Tombola ekuluzu kino suka ya bomoi na yo. Tambola na yango kino suka ya bomoi na yo. Yesu Masiya abotamaki, bien-aime. Yesu Masiya na 12 atikalaki na temple na mokanda ya Luc. Na mokanda ya Luc 2 atikalaki na temple. Yesu ntango atikalaki na temple, mama kutu abotaki Yesu ayebaki te ke Yesu atikalaki na temple. Na Joseph bayebaki te, bien-aime, mais Yesu atikalaki na temple mpo na kobanda mosala na Nzambe na 12 ans, bien-aime, po ete toyebaka kaka Yesu abandaki mosala na 30 ans. Yesu abandaki mosala na 12 ans, mais adoration ya mwana na Nzambe ebandaki mokolo ya mbotama na ye. Herode, aleluya, amonaki etwali likolo, bien-aime, atindaki banganga ya Nzambe bakenda kotala esika etwali wana ewutaki, esika bakendaki kokota na adoration. Ole basala mission oyo bango bakendilaki, bazalaki na mission te, bien-aime. Mwana na Nzambe aveuglaki misu na bango. Mwana na Nzambe asalaki ke bakota na kati adoration, po ete puissance oyo bakendaki kokuta kuna ezalaki puissance mosusu. Aleluya, bamama. Biblia ezali koloba na biso tokitisa bifunda ya masumu oyo biso tomema, mpo na tozwa esika ya komema ekuluzu na mapeka. Bien-aime, ebele bamatisa bifunda na bango na mutu. Kifunda azali kotambola na yango. Akota na bisi, kifunda eza na mutu. Akota na ndako, kifunda ezali na mutu, bien-aime. Akitisa yango, kifunda ekitaka te. Mais awa yo na ngai, Yesu aye koloba na biso ke biso nyonso tozali na mikumba, tozali na posa tozwa kimia, esengeli topusana epai ya Papa. Yango atalisi biso ke ye akangolaka. Alobi soki totangi na mokanda kaka ya Matthieu, na Matthieu 22, tokende komona na likolo wana azali koloba ke ngolu oyo apesi biso epesameli bato ya mbongo te, epesameli bato ya lolendo te, epesameli bamiyibi te, bien-aime. Na tongo na lelo, ebele bakendaki koyiba lobi, baza ya kolala, mais yo na ngai tolamuki mpo na koadorer, mpo na koyembela Nzambe wana. Aleluya, bamama. Biblia ezali koloba na Matthieu 7:21, ebele bakomona Nzambe te mpo na kodécharger ekuluzu na nzela. Bien-aime, bana Israele, mpo na bakatisa mai, ezalaki na kali oyo esengelaki bamema ekuluzu ya Nzambe, mpo ete Moïse abeta nzete na mai, bayeba kofongola mai mpo ete bana Israele bakoka koleka. Aleluya, bamama. Naye koyebisa yo, mama to papa oyo olingaka okata ekuluzu na yo mpo ete eleki kilo, lelo naye koyebisa yo ke ekuluzu ya Nzambe ezali kilo te, bien-aime. Mokolo yo okokata ekuluzu nde okotikala na nzela. Tombola ekuluzu na yo, mema ekuluzu na yo mokolo na mokolo. Na ntango ozali kolala, tiaka yango na motu na yo: esengeli nakota na louange, na adoration. Roi David azali kotalisa biso adoration. Roi David oyo azalaki mutu na masumu, oyo azalaki mutu na mabe, oyo abomaka, oyo asalaka nyonso, bien-aime, ata masumu na yo ezali ndenge nini, Nzambe alobi ata lisumu na yo ezali lokola ngolo na koyinda. Nzambe, soki oye na lisumu na yo na tout droit epai ya mwana na Nzambe, ye nde akokangola masumu na yo. 1 Jean ekutami na 1 Jean, na 1 Jean 1:9. Nzambe azali kokangola masumu lolenge nyonso ezali. Soki oye na liboso na Nzambe, olobi ke: "Nzambe, nga nalembanaki komema ekuluzu na yo mpo ete nasalaki boye, nasaliki ndumba, nauti kosala ekobo, nayibaki, likolo ya jalousie naye kodécharger masumu na ngai, to likolo ya kindoki," Nzambe azali wana mpo na koeffacer lisumu oyo ezali pwelele na misu na ye. Bokoki kotanga yango na 1 Jean 1:9. Alobi ka effaçaka yango, bien-aime. Na mokanda ya Romains 4:7, Bible ezali koloba na biso: esengo ezali na mutu oyo Nkolo alimbisi masumu na ye, bien-aime. Romains 4:7. Zala na esengo soki Nzambe alimbisaka masumu na yo mikolo nyonso, mpo na okoka kotombola ekuluzu ya Nzambe. Bien-aime, ekuluzu ekangola moko na moko na biso na kati na esika oyo. Ekuluzu epesa biso kimia bolamu. Ekuluzu etambusa biso, etambusaka biso mikolo nyonso. Na yango Bible ezali koloba na Isaia 55 na verset 1, esengeli bien-aime baoyo totika Yesu likolo na masumu tozonga na nzela ya Nzambe mpo ete Nkolo ayeba kokangola masumu na biso, ayeba kobikisa biso na mabe na biso. Yango wana alobi ata kifunda yo tia na motu eleki monene, soki oye na kifunda na yo epai na ye, akodecharge kilo oyo yo otambolaka na yango mpo nokota na mosala ya komema ekuluzu. Bien-aime, kifunda oyo ngai nazali koloba ezali bifunda oyo biso tokanga na motema. Haleluya! Ntango mosusu yo bwaka ekuluzu likolo ya motema makasi oyo yo ozalaka na yango. Soki ozwi mutu likambo, olingaka kolibere mutu wana na motema na yo te. Bien-aime, nayebi te combien de personnes yo okanga na motema na yo, combien de personnes yo olingaka kolimbisa te, po ete ndenge basalaki yo mabe, po ete basala bana na ngai mabe, ye ndenge abomaka mwana na ngai, ye ndenge asalaka bana na ngai boye, ye nde ndenge asalaka ngai boye, ngai jamais nakolimbisa ye. Mama, eza kifunda makala ya moto oyo yo otambolaka na yango kati na bomoi na yo. Ata ogene, ata oprie, ata na 9 heures ozangaka te, ata na 5 heures ozangaka te, ata heure nyonso olamuka kobondelaka mama, tanke ekuluzu okati yango na nzela, Nzambe akoyokela yo mawa te. Na nzela lola kopi ekozala te, na nzela ya lola moto akobondela Nzambe azali te, na nzela ya liwa bien-aime moto akende kobongola motema azali te. Esengeli tobongola mitema ndenge tozali na bomoi. Aleluya ba mama. Amen. Bible elobi na biso ke kobika eye na nzela ya ngolu. Kobika eye na nzela ya ngolu. Matthieu 16, 24 à 27. Ephésiens 2, 8, 9. Bien-aime, na nzela ya ngolu. Ngolu wana ezali koya ntango oyamboli. Ngolu wana ezali koya ntango opusani liboso ya papa. Olobi vema ke Yawe, mikumba na ngai yango oyo, naye kotika yango epai na yo. Bien-aime, Yesu azali kobenga biso, azali kobenga yo na ngai, azali mpe kobenga mpe ngai. Mpo ete ngai mpe na kati na ntango oyo, bien-aime, ezali koteya liloba na Nzambe te, yango nde moto ekokotisa ngai na lola. Ezali kata nazali koteya liloba na Nzambe, ekomi na ngongo ngai nakoki koyambola soki nazali na masumu koleka, eza na ngongo ngai nakoki koyambola mpo ete nayeba oyo ngai nazali koteya ezali ya Nzambe, ke nazali koteya na nzoto te. Ezala te ke nazali kosala masumu, nazali koboma na makila na ngai na maboko, naye nde koteya liloba na Nzambe. Makomi ezali koloba na biso, tokokota lola te mpo na koteya, tokokota lola te mpo na koyemba, tokokota lola te mpo ete naza prophète, tokokota lola te mpo ete babenga nga bishop, nakokota lola te mpo ete naza evangeliste. Bien-aime, bakombo oyo tomonaka na Bible ezali nango kaka bakombo, me bato wana oyo bapesaki bakombo wana basalelaki makomi. Bien-aime, lelo bakombo ekomi ya kosakanila. Moto alati kombo ya prophète, me makambo azosala ya baprofete te. Moto alati kombo evangeliste, me makambo azosala eza baevangeliste te. Moto alati kombo ya ntoma, bien-aime, me makambo ya kia ntoma asalaka yango te. Moto abengami apotre, bien-aime, apotre eza moto afongolaka baeglize, azali kokende. Apotre avandaka esika moko te, azali kokende, ake na Afrike afongoli, ake na Cameroun afongoli, aye na Europe azali kofongola, bien-aime, azali koleka. Me lelo apotre esika kaka avanda, esika azali. Prophète, bien-aime, na kati na eglize tomona esika azalaki na sinagoga te, na kati ya eglize prophète akoma kofongola eglize. Me natanga Bibilia, bien-aime, namona eglize ya prophète te, po ete prophète afongolaka eglize te. Prophète azali monoko na Nzambe mpo na koloba mpo na eglize. Nzambe apesi yo maloba, aye koyebisa maloba wana oyo Nzambe apesi ye mpo na eglize to mpo na bandimi. Aleluya ba mama. Amen. Biblia ezali koloba ke kobika ewuti na bolamu ya Nzambe. Na nzela ya kondima, nzela ya kondima ewuti na koyoka, bien-aimé. Na ntango tozali koyoka yango nde misala na Nzambe ezali kotombwana. Yango wana Yesu Masiya lelo ayebisi yo na ngai toya epai na ye mpo na décharger mikumba na biso. Yo moto otambolaka na masumu, yo moto otambolaka na bifunda, ozojeûner, ozoprier, obosani ke motu wana nga nakanga na motema, nalibérer ye nanu te. Ozali kojeûner, bien-aimé, ozali kojeûner, ozali koprier, maboko na yo, Izaiya alobi, Izaiya 1 na verset 15, ke maboko na yo etondisami na makila, Nzambe akoyoka losambo na yo ata mokolo moko te. Aleluya! Amen. Kumba ekuluzu, bien-aimé, kumba ekuluzu ya lola, kumba ekuluzu, oyebana kozali mwana na Nzambe. Tambola na sincérité, tambola na boyebi, tambola na kobanga Nzambe, tosa mibeko na Nzambe. Na ntango tozali kotosa mibeko, bien-aimé, ezali nde kuluzu ya Nzambe biso tozali kotombola, po ete kuluzu ya Nzambe ezali ye moko mwana na Nzambe. Bien-aimé, ekozala mokolo moko na ebale, soki okomi na ebale monene, ekuluzu na yo mpe so kata yango na katikati. Na ntango okomi na ebale, ekuluzu wana ole ezala pont, ekuluzu wana ekwei na mai, bien-aimé, po ete ekuluzu wana okataka yango déjà na nzela, po ete kilo elekaka. Bien-aimé, bana na Nzambe, esengeli topusana liboso na Nzambe, esengeli toteya vérité, po ete vérité yeba kokangola biso, vérité pusa biso na banzela ya bosantu, vérité ebongisa bomoi na biso, vérité ekomisa biso na mboka na nkembo. Aleluya, bamama! Amen. Soko otomboli ekuluzu, bien-aimé, landa Jésus Christ. Mingi bakanisaka batemi ezali kobika. Bien-aimé, batemi eza kobika te. Biso tozali bayesu te. Azalaki ke Yesu azwi batemi, omemi ta bokonzi na omemi ta Saint Esprit akiteli ye. Non, bien-aimé, batemi ezali lokola moto bakangoli na milimo mabe. Bakangoli yo na milimo mabe, kotika Nzambe te, landa Yesu wana, kota na profondeur mpo bika. Batemi mpe ezali bongo. Ezala te kobanda nadindaka kaka na mai nde nayebi Nzambe, loin de là. Badindisi yo na mai, bien-aimé, devoir ezali. Alobi ke mokumba na ye eza kilo te. Okosala devoir wana, olinga olinga te. Okotombola ekuluzu wana, olinga olinga te. Mutu oyo alingi kotombola ekuluzu ya ngolu te, bien-aimé, batemi na ye ozwa ekozala pamba. Aleluya, bamama! Amen. Jean Baptiste abatizaki bato, me azalaki Nzambe te. Jean Baptiste ye moko esengelaki andima Nzambe, andima misala ya ekuluzu oyo bapesaki ye, po ete mwana na Nzambe akoka kokóma na ekuluzu. Po ete Jean Baptiste azwaki mission, mwana na Nzambe akoka kokóma na ekuluzu. Po ete Juda azwaki mission, bien-aimé, Juda asalaki mission na ye. Soki Juda atekaki Yesu te, Yesu alingaki akóma na ekuluzu te. Yo na ngai mpe, soki bateyi biso liloba na Nzambe te, lelo tokopesa mpe Nzambe wana valeur te. Ebele baza nanu na bisika ya mosika, bayoka nanu liloba ya Nzambe te, bien-aimé. Aleluya, bamama! Amen. Yango ozali komona bato ntango bazali kobongola mitema, neti bandeko na biso batangaka Coran. Nzambe soki apona ye déjà ke faut andimela ye, na ntango azofongola Coran na ye, akende kokutana na esika kaka bazoloba nkombo na Yesu, malgré bandimaka ye te, bien-aimé. Amen. Amen. Tozwi bomengo na mokili oyo, tozali kozwa bomengo ya mokili oyo, bien-aimé, me tozali kobungisa mwana na Nzambe kati na makanisi na biso. Tozali kobungisa bokonzi na Nzambe na kati na makanisi na biso. Tozali kobebisa mibeko na Nzambe mpo na oyo biso tozwi. Tozali koboya kotombola ekuluzu mpo na oyo biso tozwi, bien-aimé. Ebele bakufa bamema eloko te. Salomo azoloba na mokanda ya Ecclesiastes 1:1, pamba kaka ezali pamba. Nyonso basalaki ezalaki pamba, bien-aimé. Davidi oyo asalaki ezalaki pamba. Lobi molimo na yo ekokende wapi? Lobi soki okufi, toyebi ke nzoto ekitaka na mabele, bongo molimo na yo lobi ekokende wapi? Aleluya bamama. Amen. Molimo na yo ekokende wapi lobi? Tombola ekuluzu obika, landa Yesu Klisto. Yesu akopesaka bomoi. Soki obungisi kondima na yo mama, wenze oyo batekaka kondima ezali te. Esika nini okende kosomba yango? To soki obungisi molimo na yo na masumu, esika nini okende kosomba molimo na yo mama? Soki obungisi kondima oyo yo ozalaka na yango, wenze ezali te oyo batekaka kondima mpo na ezonga. Bien-aimé, mokolo na mokolo toza bato moko lokola bato bazali na kopo na molangi. Kamata mai na yo oyo ezali na kopo, bakisaka yango mikolo nyonso na molangi na yo. Soki omoni ke molangi na yo eza vide, eza ya kotonda te, continue ti mokolo ekotonda esopana. Aleluya bamama. Amen. Makomi ezali koloba na biso na mokanda ya Matthieu 2. Mwana na Nzambe abotamaki, bien-aimé. Mwana na Nzambe na 12 atikalaki na temple. Mwana na Nzambe amemaki ekuluzu. Ekuluzu oyo amemaki, amataki yango. Ekuluzu oyo amataki, akitaki yango. Ntango akitaki yango, bien-aimé, mwana na Nzambe, Bible elobi akufaki. Mwana na Nzambe, aleluya, akundamaki, mpe mwana na Nzambe asekwaki. Aleluya bamama. Amen. Soki ondimi ke Yesu Masiya akufaki mpe asekwaki, wana nde masumu na yo ekoyeba kolimbisama. Yango wana alobi na biso ke mokumba na ye ezali kilo te, bien-aimé. Mokumba na ye ezali kilo te. Alobi yango bien, pamba te nazali mutu ya motema malamu. Yesu azali mutu ya motema malamu, bien-aimé. Combien de fois tozali kopécher? Combien de fois tozali komiboma? Combien de fois tozali komikunda? Aye koloba na mokanda, haleluya, ya Matthieu 14, ya Matthieu 15 14, alobi ke baaveugle mibale, bien-aimé, bakoki kotambola nzela moko te. Soki baaveugle mibale botamboli nzela moko, bokokende kokweya na libulu. Mama, yo na nga tozala baaveugle te. Aveuglement ezali aveugle normal humaine, ezali aveugle spirituel ezali bamama. Même oyo bazali baaveugle na bomutu, soki batamboli nzela moko, bakenda kokweya. Awa bazoloba baaveugle oyo bazosala mosala na Nzambe na aveuglement. Ozali kosala mosala na Nzambe, mais makambo ozali kosala oyebi na yo yango te. Alobi awa, yo na ngai mpe soki tokokumba ekuluzu te, tokokoma lokola baaveugle spirituel. Tozali mpe baaveugle spirituel. Aleluya bamama. Tondima lisekwa mpe kufa ya mwana na Nzambe, po ete mwana na Nzambe akufaki po ete yo na ngai tozwa bomoi. Ekuluzu ekangola biso, bien-aimé. Yesu na ekuluzu azalaki docteur, Yesu na ekuluzu prophète, Yesu na ekuluzu pasteur, Yesu na ekuluzu apôtre. Yesu azwaki batitre nyonso po ete ye moko abengami, ye moko abengami mokonzi wa bakonzi. Yango wana alataki baimage wana nyonso. Kote mosusu babengi ye sacerdote, sacrificateur. Aleluya bamama. Ase sacrifiaki mpo ete yo na ngai tozwa bomoi. Ase sacrifiaki mpo ete yo na ngai tozala na boyebi lelo oyo biso tozali na yango na nzela na Yesu. Ekuluzu ya pasi oyo ye amemaki, akomisaki yango kino na suka, bien-aimé. Sikota na nzoto na ye. Ekotiya nzube na mutu na ye, mopanga mopanzi na ye, maboko batobolaki, makolo batobolaki, babakaki ye na ekuluzu. Bien-aimé, mais yo kino na mokolo na lelo ozoloba kaka Nzambe azalaka te. Kino na mokolo na lelo ozosala semblant na kosambela. Kino na mokolo na lelo olingi koyambola te. Bien-aimé, tomona mpe badiacre ya bandoki, babengi ye mama diacre, babengi ye papa diacre, azangaka église te, nzoka nde mpo na koya koenvoûter. Aleluya bamama. Amen. Tokomona Yesu te po ete mikolo nyonso toza na lini bamama. Mpe kati na bomoi na biso mawa esila na mitema. Bapota oyo mwana na Nzambe azokaki, yango nde ezali kisi ya yo na ngai na ntongo na lelo mpe mikolo nyonso ya bomoi na biso. Isaïe 53 5 alo Bible elobi azali médecin, aza médecin par excellence, azali na hôpital oyo ekangamaka te. Bien-aimé, azali na pharmacie oyo ekangamaka te, azali na baincision oyo asalelaka baopération sans cicatrice. Aleluya bamama. Amen. Mawa esila biso na mitema na ntango tomoni moninga azali kosouffrir, biso toza wana mpona kotiola. Moninga apesi yo problème na ye, bobondela, biso toza wana mpona kotiola problème ya moninga bapesi yo. Lelo ekóma ntina bamama pasteur, lelo ekóma ntina bapapa pasteur. Papa pasteur ole abondela kaka mpo na mundimi, azwi lisolo ya mundimi, abetili yango mwasi. Mwasi ya pasteur aza na piri ye, piri wana mpe azali na piri ye. Sekele na église eza lisusu te. Tokomema église tokomema ekuluzu ya Nzambe ndenge nini? Aleluya bamama. Amen. Bamama, Bible ezali koloba na biso na Jean 14 6, ye nde azali solo mpe bomoi, azali nzela oyo ekomema biso epai ya Papa. Lelo ezali mawa, ebele tozomona batangaka lisusu Nouveau Testament te, basuka kaka na Ancien Testament. Bien aimé, mpona comprendre Nouveau Testament, faut oyeba Ancien Testament. Soki oyebi Ancien Testament, okoya koyeba misala ya mwana na Nzambe oyo asalaki, po ete bato batangaka Ancien Testament bandimaka Jésus Christ te komi Nzambe. Alleluya. Amen. Ndima kotombola ekuluzu, ndimaki ekuluzu ya Yesu Masiya ekangola bomoi na yo. Tika ke Nzambe ya lola apambola biso. Natiki parole epai ya mama Marie. Mama Kisi opesi biso parole ya encouragement, après okangi programme na biso.